Assemblée du Père, Amen, Amen. Alléluia. Amen, Amen. Alléluia. Comme vous le savez tous, après les offrandes, c'est l'heure de témoignage. Nous avons le vrai plaisir, le réel plaisir d'appeler ici devant vous un frère qui autrefois était Kuluna et aujourd'hui s'est converti dans le Seigneur. Il va s'approcher pour prier et témoigner. Il est où? Il est où mon frère? Ah voilà, il est là, applaudissez très très fort pour le Seigneur. Frère, zoa micro. Zoa micro. Merci beaucoup, pasteur. Baporona ba moro, amen, amen. Alléluia. Ba mafantwe kodim, amen, amen. Alléluia. Kombona nga frère Yakuza. Mena nenga bonzambe. Nakoma frère Abraham. Tindenge apo inale kuluna. Na chuba batu ba machet fort pona lukala. Na zwa kimiate. Efutanga boloko banini. Kuna na kemba mabe. Baya ya boloko ya fo. Na sengi na baya na ngatu ya kuluna. Batika ko papa machet pona olukala. Po Yesu na Golgota ba papa e mama na likonga ponga na yotoke mbali sute. Yaya batela vi. Yamba Yesu zwa kimia yaya. Sigoto prai. Tindengezane mututu akangamisu nae. Protocole. Oh. Kamisu nao. Frère Yakuza, un peu de douceur, nous sommes dans la maison de Dieu. Merci beaucoup, pasteur. Mebaka ngabamisu na bango pona ina prai. Bandi mina Yeswe. Alléluia, amen. Te kumi samasiye. Alléluia, amen. Amen. Lokumu pona Yeswe. Alléluia, amen. Bakofinga biso pona Yeswe. Alléluia, amen. Biso pe tokofinga bango pona Yeswe. Alléluia, amen. Amen. Lokumu pona Yeswe. Alléluia, amen. Bakobundisa biso pona Yeswe. Alléluia, amen. Biso pe tokotika te tokotya eyoma. Alléluia, amen. Amen. Lokumu pona Yeswe. Alléluia, amen. Nzakoma yo prêtre de prêtre abolit. Yo nekolo masolo. Satana chaka mbanga manare. Po apar mbasu yake la nini ye. Osale ba grand miracle ba magicien ba kanga ba mbanga na ba. Pasteur Félix Kisabaka talisinga na Bible. Balobi 5 milliards ya balai na mogaya mabe. Balakisi yo 5 pesos na dembolongo. Obongoli yango bebo. Baya badame balembi batiki mikokoli ya mapa na balopela poisson. Ba apostolo no baye ba récupérer. 12 corbeilles. Oya lembia ya kashe yo père. Poyo akopa maya piyo. Nabenga yo gramokeli. Posoki natali mwana soso. Ana bapiri tema atambola. Nzambe ya misik. Nzakumba misik. Batiga yo. Amen.